Oui, oui, très cher internaute, ah, toi, na manque. Corps ya mowei deja ebimi ya ndeko na biso Chico Pululu. Toza mpe na ndeko na biso moko boye ndeko yaka ndeko ko se présenter abe olongola eloko ya pululu. Alors bana poto balingi bamona olongola mpenza eloko ya pululu wana. Oh, omoni tine eza mwe nga naoka motema mpasi bozwa botia na morgue bokende omela babie bomela bangene makambo ebele sio nali natuna bino nde boza bwe ese bo onte mpena nasala place na bino mpo mambo osala na mwa elomo te oyo esepesi bato nde na boye naye na na chante naye na ana mpo ana oyo na motema pasi motema pasi mpo mama boye nzambe ayemo asuha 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 mpo nde eza boye na motema pasi to biso batisa amedia ya ya oo topede lema monene merci mais bosala tout tokanisa ata monia totosa monia merci biso na longola eloko ya pululu asaka ye nango merci beaucoup bana poto papa okoki kose présente balandi ya lingala news bayoka bayeba yo nga nde naza boye koma na titanic na nazala mpe na leader pululu na mwanda na soyo na abina yango namoni esengi na ya awa mpo namona bato ebele boyimitaka ye me awa nayebi te so bofilme mutu oyo mpenza asali ta makambo na ye nayebi te kombo na titanic avandi na mwanda alors comment est-ce que bato bakocontacte yo titanic oyo oza koimite ndeko na biso chico pululu so oza nimero ya contact opesi bana poto bazali koyoka yo nimero na ngai ya telefone eza 089 72 26 784 089 72 26 784 Merci, merci ndeko Titanic. Très cher internaute, bino moko boyoki ndeko na biso oyo azali koimite vraiment ezali esengo mingi comme baloba artiste ne meurt jamais artiste ne meurt jamais ses œuvres restent toujours libela na libela merci beaucoup.